Congo France Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. Congo-France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Un grand merci à tous les téléspectateurs de Ici c'est Paris, toujours peut-être Panora du Jita Motasika, émission na kata www.congofrance.com, site ya monene cheye moko Didi Dipumba balobi. Ah, mon boss vraiment, ah, sola vraiment kitoko quoi. Na balobi que chinois, hein, l'homme noir derrière la caméra, garçon Moulay, trop sexy quoi. Voilà, Nora du Jita le na kata Kinshasa. Ka pona cadre boulot kana otambolaka pona bino nyonso kaka pona job. Lelo nakutami na moko ya balobi. Balobi match eza vraiment bien. Clarisse Bibinda yo oyebi. Nora Digital, Adam Soulouzolo mwana suka Nzambe. Master nanga l'homme de mon bobé, on est toujours ensemble à échapper. Mais Adam Sabaye yo. Tokana mosaka lelo tobetaka chimini, hein, makambo ya Wenge BCBG, hein, tosolola yango ti ndeka ezalaka. Bonjour Mosaka. Bonjour Nora Digital, vrai chéri na ndenge moke te. Kolo sunga ngai defa basi ya kitoko bona kolobaka malamu te. Kolo pesanga maloba, sunga nga mpena kolo na faible tanga garde na mamelo bona kuta soki na mwasi. Nzambe sunga nga naloba malamu, bato babinga naloba malamu, kokwesanga te kolo. Soki naloba nano otalo te, olimbisanga bote, eh? Ah, donc otanga na gardien ba mamelo. Otanga gardien ya mamelo. Est-ce que obiki nga sucre eleka mwasi oyo Nzambe alobi, Nzambe acréé bamomi tout ya mokili jusqu'au sika alekisi pa mwasi moko boye? Te, nayokaka ipare Nzambe ntango akabela bote eyaki na likolo ya lupango na bino oyo etikalaka sopango nde mpa na bino, mpa na bino même nia o même mbwa yaka kitoko. Na sukali. Sikoyo. Sukali nde alekisaka ngai basi nyonso ya famille na biso. Nga ti lelo nazomituna soso swana na mwasi afingi yo, azwi place moko akofingo wana, moto ya mabe to akoya cousine ya Satana ou bien aa moto Satan alingaka mingi autilisaka na bote oyo te. Kitoko ya mwana moninga to ndima mama foto nyonso batia wana na calendrier, otambusa mokili na retard ane kosila, mais bazobanga kolongola calendrier. Mwana balongisi moto mardi, aye mercredi, toza belle quoi. Ok, merci beaucoup. Bon, voilà Mosaka Nora du juste impression eza ndika na oti Paris na bite na mona Mosaka ya BCBG tosola mte soki impression eza nini? Impression na ngai eza esengo. Taka uti mikili, oluki ngai, omoni ntango obengi ngai na soki mondele na nga bengeli kaka na ba 11 heures blanche Nora Digital na terrain na kobonga ekomi ebele. Ngai mama nabongeli. Kobonga no pasi, nayebisi bino batéléspectateur ya Congo France, kobonga Mosaka ya pasi mpona baladushi. Nga natikeli na osala na mbudi, ngai nazonga mbango mpo noka so akebo po te na kosambwa na ye. Tokandi 15 heures, soki ya 15 heures yango mama respecte mondele nga mama nga Mosaka nga mondele koleka nga. Ok, tokotala namona bina na 15 heures, obenga na binaka nsima na yo yango. Tovanda bana nanga Bandundu mpona se gouverneur alongola kombo Bandundu. Mosaka. Mosaka Mosaka na toka Mosaka ya gouverneur longola kombo wana, tiaka koma Mosaka mbala moko mpona bafutanga dimi te. Ok, c'est bon. Donc, franchement, merci à toi vraiment pour l'accueil. Bon, ami, balemi ça tout est. Ce que Mosaka, obi ke ngai biso pe na na to la sensible ma bilamba. Moi na leko eza parce que modèle obeti forme vraiment na sorti qu'est-ce que na maka nana partout kapangala. Ce qu'on aime to olati banino yo. Mokasa lindalala, limbati ya simezi ya dongi. Aïe! Limbati ya simezi ya dongi ya Si. Yamamoto. Si si, bongo. Chemise pe veste pe. Voilà. Veste ya bletere. Kaka nango Yoshi ya mamo. Veste ya bletere ya Yoshi Yamamoto, chapeau Yoshi Yamamoto. Bokase fo yaka mikili mpo lata bie yi kiti ebonga mpe ezanga mokolo moko olambela yango fufu motu mpe alazwi sante. Nga bana poto balatisaka mama sante mpona Namoni te. À part caleçon nde naza bango na bango so ndenge naza. Osombi aria. Caleçon nde. Kato. Kato te, kato na petit moko, na petit moko ya mouvement moko ya mofleri mutanga ya trop kato nga te. Donc soki Voilà. Aïe! Voilà Kofi Olomide. Oyebeka petit moko ya mabunde minene balala na cheche na ba moko cheche wana limwa bakazi ya biere. Mopao. Te, petit moko Yamela Jack. ya mouvement moko ya mofleri. Ava Irambo. Te, kombo na bi te mama keba kombo sa totanga na lola ya mabe au nom de Jésus, hein. Na bi bon, donc veste bleu te mais ya Yoshi Yamamoto te moti bati. De la senti. Kaka na nsima yoshi sikoyo na atindelaki yo bilamba oyo nyonso na poto. Na poto, ngai na ndeko na poto te. Soki ozwi visa, okomi ndeko na nga. Natindaka bino ozwa visa te. Soki ozwi visa, neti oza na visa, bokoma ndeko na ngai. Ngai na ndeko na poto. Soki na mati na ete ngani réunion famille, bayebaka na Bumbu, Bandal, Kingabwa. Bolatisaka nga bino moko mpo olatisaka makasi. Bodiminue na ndenge mabe te. Boa danger ole, boya danger ebuni, boa danger. Omoni, danger eleki danger, mpo danger eza na a, mais danger eya na o. Bana poto boa danger, bolatisaka fort mpo okomisinga teti. Même oyo bilamba nazo na fula garde-robe nanga. Solo. Koti garde-robe te. Namonaki ntango naya koluka wana. Bilamba garde-robe na se. Bilamba ebele. Na se, naponi na se, nazwi na se monte mpe ya Francisco Simalto. Voilà, Simalto bolali. Moto atindelanga Roger Kosama, aza mwana Baramoto mpe ya papa na bango, mpo eza nango mpe cher, ya 5000 $ pamba. Ai, bokompose mosaka. Voilà, topema, tovandaka. Te, biso nakute mpe na motu na vie afingi yo to moninga no mwasi afingi yo. Bajaluka. Te, so omoni afingi yo, seke so aza ndoki te. Amelaka bandoki bilamba, ata bapimbwaka na kote na spo balokaka olo wapi. Kitoko mwana moninga, tondima kwa moto ya mabe boye te. Boni kodi et puis nafingi yo na part na ye. Boniko. Merci. Bafingi na part na ngai, babi mwasi alongaka akomaka su wapi, nayaka bien. Bavoila mosaka sikoyo. Mama. Sikoyo mouvement na production ni mouvement. Mata na ngai, honorable Sewolo, hein? Honorable Declo Sewolo wana, ndeko na ngai. Donc bref, mouvement eza impeccable. L'unique mouvement erepetaka na Gombe, ebetaka na Ma Campagne Extrême, erepetaka na Palme Beach, tobetaka na Extrême. Kermesse esili te. Yi yi kermesse eloko kiker kiker, bajoueur bakutaka bango na kermesse, okuta bato bakili ya plein. Yo kotika mwa ndamba bato. Biso na kermesse tobeta baconcert payant. Kermesse esili, tobeta dimanche passé, toyi tobeta na Saint Dominique. Bino bobeta web, bokomaka balambi olambi, bakonzi bakaba bobetaka na télévision, kaka na télévision. Trop de lambi olambi, bobolaka na TV. Bobetaka wapi? Yo obetaka wapi? Biso tobeta baconcert na Banani babeta wapi? Bato so babolaka te, bakomaka toza danger na télévision. Ebele. Fally, baFerre, baKoffi. Bato oyo ndenge babetaka, Fally abetaka, Ferre abetaka, président Wera abetaka, papa. Koffi Olomide. Bove nanga mpe moflere aire moko abetaka, aire moko mpe ve nanga moflere abetaka. Moko ndeni. Mpo aire moko babolaka te. Trop d'invitation, mais aire moko babolaka, mais oyo tu batikeli ebele. Trop de lambi olambi, kaka toya danger. Bana Kine, bolembisa bana Kine, bobolaka wapi? Papa Chéri aza na album te na marché. Kasi oyo bozosila te, bozoganga trop. Donc babi ke yango baoseka mpe bino bike BCBG amamba kala leo te na monde mosusu ko album ya na marché te, ndenge nini? Moto aseka papa chéri, seke mikolo wana asombi lino ya or to anikisi, auti osomba Pepsodent sika, alingi bamona minu na ye. Nini, bosala album te? Mais sala fo yokaka soni. Moto aza na album te na marché, moto abetaka ebele koleka bato tu. So tokotuna na bar nora, tokotuna na bar Nora Digital. Yo oza na mbongo, ozosomba bière te. Ngai naza na mbongo te, nazosomba bière. Fo tuna ou bien bar na nga, ou bien nasopaka na carte, ou bien comme na defisa bango masanga. Koma bino boza na mbongo, bozobeta, boza na badisque, bozobeta te na badisque nino mabe. Papa Sila. Hey! Hey! Page ya Mamoto po ete alata ba 7000 $, demi terrain na mbudi, akomosikile bamasi. Osombi. Ngai nakenda, ngai atikela bino Gombe. Mama, nakokama campagne te. Otika otika baKoffi. Natikela bino, bosomba na bino. Wana mbongo ti. Mbongo te, mais naloba Nzambe apesanga grâce. Eloko tu mobali alukaka, rêvaka na vie, nazwa, nazwango mpa papa chéri, mpo na fidélité. Tona bamasa na biso ebele, baporte parole basali ba 7 mouvement, bakomi na ba 8 mouvement. Esi zwaki mwasi anga ya bula. Neti banani? Trop orchestre bolongba okia baebele. Toza Sankara, Roger Ngando, Mosaka, Sankara de Kunta, mon ami. Longwe. Roger Ngando. Longwe pa Wera, Sankara. Okende lelo, okende na Congo, tona de orchestre eka etikala ebetaka bien danger, eza papa chéri na président Wera. Soko olongwe biso, foke epa Michael Jackson. Michael Jackson akufa. Fally abetaka. Ferre. Abetaka. Olomide. Aire moko à part invitation abetaka. Petit Watanabe bazobima. Ah, petit nanga mabele, leki nanga Watanabe, nasepeli na yo, mais omoni opesi dime te. Aussi vocal, vocal wana olobi ke na se ya mbula bayeba démarche ya motu te. Mpo lelo mama nde nakomi papa chéri, balanga Blanchard tie devini. Kati oyo te, bayiba maloba. Moto akozwa maloba, okobimisa album te sa maloba nanga ezanga. Nakutana na petit nanga Fabrigas, Fabrigas na mie na bongai oyo biso. Oleki nga na monene, nga liko na kokonda. Oleki nga na pembe, nga liko na mwindo. Oleki nga na mapango, nga liko na kofutela. Opesi nga nkombe ove na nga, limbisa nga. Ok, Fally Ipupa pire motu na ngai. Libele ya mama eponaka kitoko. Nabaki libele ya mama eponaka kitoko to mabe ya mwana te. So libele ya mama enopona kitoko ya bebe, me bavile bamela te. Oyo nabombelaki ndambu, ifala lobaki libele ya mama te. Tonda makwanza bebe atalaka miliki na ye. Mama, bakofinga mosusu, naza mobali na yo, ata balobi na ngai na libanda, yoba te, nataka Blanchard na nga, tovanda nini, tovandaka Ferre na jire, nakobala te soki ozongi te. So nazoloba bo parce que la charité na affaire wana mpenza ya yo. Yanga la charité, moto asala wana petit, moto akenda nango na petit Kashama, pauvre, pauvre Kashama, paix à son âme. Botaka bakutu lotika soki ebebi po alia kofene mboloko. Donc nabi lelo Kongo kokobimisa eloko te, soluka nga sans oyiba eloko mpa na nga. Yango mo différence ya ngai na bave Wazekwa na bapapa Lutumba. Bave Wazekwa basalaka proverbe, papa Lutumba asalaka proverbe, mais ngai nalobaka nde proverbe. Donc bave bale Donc yo oleki papa Lutumba, oleki mpe vieux Wazekwa. Bave Wazekwa na papa Lutumba baleki ngai na kala, ngai soki naleki bongo na sika. Donc Wazekwa amuta kala. Te, aza na babiloko. Amuta bane 2000. Asalaka proverbe ebele, est grave. Papa Lutumba asalaka proverbe ebele, soki ngai nasalaka proverbe te, ngai nalobaka kaka nde proverbe. Donc bango bazalaka bapasteur, bazwaka maloba Nzambe, bazoteya. Soki ngai naza Jésus, tata ngo ya tata na ngai moko, makambo ya ngai moko. Donc bref, po comprendre ngai, mikolo nake omoni, mikolo nakimi papa Lutumba, nakimi vieux Wazekwa, nake na anti proverbe classe wana nango ngai moko, po classe ya proverbe toyaka ngai na papa Lutumba na vieux Wazekwa, mais anti proverbe na ngai moko. Exemple. Exemple. Na comprendre bongo, soki 1 plus 1 moko na comprendre te, soki nzete moko na nzete moko na bi 2, nalaka bongo. Ai, bocomprendre se mosa. Sikoyo banti proverbe, omoni mokili obi bayebaka ndako olalaka te, moyeba esika etangaka eza te. Na ti proverbe tolobi ndako olalaka te, soki opolela mbula mbala moko, okoyeba esika etangaka. Mama nana besoin navanda 15 te mpona bacaractère na yo. Premier jour sobinaka mosaka nga mama mbongo, nabomaka motu moto osala nokopa mbongo, fona apesa mbongo na yo. Donc elingi oloba wana explication nango. Bill Clinton alobi o moto abombami aleki yo na mayele te. Soki aza kizengi, koleki na mayele, mpo moto abombami aleki na mayele, fo azala mayele. Soki aza kizengi, oleki na mayele, yo okanisa abombi ta, soki okanisa neti train te. Donc omoni eza berere. Papa Lutumba alobaka, alobi alobaka somba mbetu, soki ozala na mbetu ya kitikwala, ebembe ndenge oyoka soni, ayebaka te catafalque ekoya, embetu ekobima susu te. Eza berere ya kala. Po proverbe eloko akisi na pharmacie, soki ewumeli, ebebi, ekomi périmé, ekomi koboma na oyo ya sika de bavie Wazekwa na bapapa Lutumba, mamba kala. Mokili alobaki babwaka libanga na manga kotela ngai bi te. Basi azini balukaka manga mobesi mpo na ngai, babwaka libanga na manga mobesi mpo na ngai. Oputa kutu aza de bino botolia manga kotela, bwaka moko. Donc lobi se soki yo ke ofingaka bato, ngo mpe nafingaka bato, yebi te caractère no nalanda yango. Omoni mbwa asepela na singa kingo mpo eza chaînette na ye, mais makaku taba mpe asepela na singa loketu mpo eza ceinture. Ah, donc oyo ya yo eza yanga te. Yango papa Sheri abaki kipe ya yo. Baba biso na proverbe tolobaka boye: kotonga toilette na lopango bavoisin eza ebandela conflit. Bandolanda bino, obwakaki mai te, o nani asukoli toilette wana te. Soki otonga toilette, tonga mpa na bino na ndenge mabe. Tomoni classe oyo nakoti yango na ngambo papa Lutumba aza te, vieux na ngai grave mpe aza te. De na minute oyo baparolier nyonso tout na Kini ekomi numéro 1 yo, parce que bango baza inspira. Ngai nawumeli na numéro 1, boyebaki ngai te, nalokola Jésus. Yo oleki bango. Azalaki 33 ans na vie, mateyaki kaka 3 ans, na 30 ans alaki Jésus, ayaki menuisier na perne raison siko mbeto Jésus asala ata aza na kinsoka pongo ekoya te. Ah bon, donc neti ngai naza, donc nawumeli na bino, nalaka kaka boye, nasilaka te. 18 ans nazosila te, bavie baleki ngai. Oleki Roger Nganu na koloba mpe ndenge. Roger, ngai naza parole te, o classe ne te. Ke na classe. Porte parole tout court, aza neti joueur na match, grand joueur, mais joueur tout court. Ngai aza lokola joueur capitaine, donc nako discuter na arbitre, ozomona ye nga mpa tozomosala. Par rapport na yo, aza élève. Normal. Ye aza élève. Te, aza porte. Yo oleki ye na koloba. Ngai nazali porte parole neti ye, mpo naza sous parolier, naza lokola pem. Donc naza soda, mais nakokanga mpe sous soda. Donc tant tosalaka nzembo, Roger kote intervenir te. Yo na oyaka. Sankara. Nzembo créaka. Nazoba to tosalaka nzembo, Roger intervenir te, Sankara intervenir te, baporte parole tomonaka wana moko to intervenir, mais ngai nayaka, nakomi mpe koloba na papa chéri, moto ya nzembo yango te, tya oyo oyo président tosala nini, mosala tosala nzembo ya liwa, yaka bon président, zwa yanga banzembo ya liwa nosala, yoka liwa yebi kokabola, liwa yebi kaka séparation, liwa yebi kotika bato na mpasi, omilema mawa tro, ozala moluba mongala, okokufa ye, ata yo nora digitale okoda ye. Nayebi liwa ayebi kaka kokabola, liwa ayebi kaka séparation, liwa mpe aza na pavillon na ye na hôpital, babengaki komona yango morgue. Omoni nabaka liwa ebolata te, mpo liwa kolata complet, mais ake na se makolo ngulu, chaussette ya pamba, mais ntango azotala atiaka sapato. Donc parole so pasi oh oyo nana yokango te, mosaka totyango série moko tosalaka parole moko, ngai papa Lutumba na vieux na nga mon fleuri, vieux na nga mon fleuri. Vieux na mon fleuri nani? Oyo boyebi ka. Kombo nete po obangaka. Te, nga na Suve. Nauta Makala. Suve. À part Makala. Wana JB, wana JB, JB. À part Makala, faut bosala réchaud mpona banga. Wana JB. Te, ve nanga mo fleuri. Wana Wera. Te, mo Wera na macampagne, boyebi, bato bayebi. Neti nani aka JB na Wera? Bato bakoyeba. Alobaka Kofi. Nayebi te, alobaka. Ase Kofi. Alobi moto alakisaka nzela, bazalaka toujours nsima na ye. Wana Kofi. Papa Lutumba alobi moto nzoka abosanaka moto abwakela ye likonga te. Mais même proverbe, soki papa chéri asepeli, toloba ngo, nakoboya aloba ya bango. Tokotikala na explication, mais tokimi na kombo. Ndenge na bapharmacie mona bakisi ebele ezobikisaka maladi moko, malaria, ozo comprendre? Ngai nakoyebisa sala, aloba ke le papa, papa chéri loba elenga pondu, bayeba yango na lutu ya liboso. Na lutu ya liboso tokoyebaka pondu, tolela yango fufu, oyo pondu ya lipa, oyo pondu ya matamba te, oyo limbondo te. Oyo donc elobi nini? Moto abosanaka moto ayeda ye te, mwasi abosana moto adévierger ye te. Mibali bakoya sampa na yo, mona obosana no bango. Bato badévierger bamama bosana na bango. Kala, parce que bamama ntango kala ta tozokola, banda kobosana bato badévierger bango te, mpo mibali bayaki mwa mpasi mingi. Bato banoteka na baboutique, baka likosi songe boye, bamama deke bayine bango mpo babimaka na bango fele, kombo na bango deke babwaka na mai ya makelele, batangaka yango susu te. Tutela yango tolo. Tomona te bino bamama na biso tobali bango vierge, bapapa na biso babali bamama na biso vierge, bapapa na biso babali bamama na biso vierge, mais na bilembo kaka mwesine. Mais bino mona nga fille mo nalingaki ye, natuni nga: "Tantine, nalingi yo, naza quantième mobali pano." Abandi otanga, tokomi ntina 25e, atangi nga te. Mama nga bi ntina classe nalekaka le deuxième te. Tuna papa na biso, tuna papa na biso, papa pembele. Bano compte. Tosimisa mpe makolo, tokende maboko, tosisi nga même casier ya bière yaka 12 bouteille, ya coca ya sucré yaka 24 bouteille. Nabi: "Mama, otangi nga te." Natili obonisi ya suka 27e, atangi nga te. Mama, tokabo, totikabo, ozomona? Okabwana. Okabwana mpo na bongo. Yo dijo sikoyo olingi babi mwasi ako ebale, kolinga oyeba te na nasukolaki, na nalekaki na kasi na boîte, nalekaki na bato na Ado mwasi aloko ebale, faut toyeba te na nasukolaki awa. Nalekaki awa, na kati na boîte, na kati na bato na. Ndimingaki mwasi akiti akobuka na fova nene kenge soki mpo okweya, po taka Ada, Eve, Eve, Eve ayokaki nioka, kinioka eleki anglais na pasi, badisita na nioka 20 minutes lia. Mwasi andoki. Te, mwasi aza prêtre, moto aleki aza te, yanke pa mwasi aza te. Nga ti lelo namona yanke pa mwasi te. Toza bayuma biso tu pa bamama yuma na edingwe. Soki edingwe na motu moko abetaki mbata, asengi fanfare ebeta te. Mama, soki baprésident bana bato moko babeta bango mbata, basengi mur ebima te. Mama, soki baroi bazwa bambata na vie pa bareine, asimbi dit: "Ça, c'est mon intimité, hein." C'est ma femme. Ah, c'est ma femme. Na bana yo tala dan avandaka ye moko, Nzambe azotinda ko moboya kokende. Mokolo amonaka Eva, dire bino: "Il n'est pas bon que l'homme soit seul." Obeka kolo kolo, merci, opesi nga mwasi mpo monaka ngi na kema, l'os de maison, voici maintenant chair de ma chair. Akumisa me mikolo te. Ozomona lokwa moto kwa Samson, moto kwa Samson anda kobeta baarme ye moko, mapola na Gillette 50 fois pa mwasi pa Dalila force. Samson apola kovote. Voilà. Na David, so babunda lelo, David akobeta Goliath, akobeta David mabe. Abapecho abunda na libanga, tobunda mpesi bocontrôle na poche. Asimba libanga? Abetaki na libanga, nakosi lebla, akani na libanga, akobisa place bakaro eyalaka, akobete mabe. Yoka Goliath wana, sango monstre, tala bapake babremba ndako bangi na. Yo banga Goliath ya nini te? Kofi akwa Goliath akuba, omoni, omonaki coup de pied wana te? Omoni, vie na nga aza, vie na nga aza béton armé. Ndenge alobaka, nga aza marteau piqueur, nga aza marteau piqueur. Marteau piqueur, mosala yango, marteau piqueur aza na eloko amoneli te, kaka kobuka béton. Ye aza béton armé. Songo okoka complication ni kaka ngai, faut luka kaka nga. Kaka nga. Banaka akangisa o tu sokoma. Te, vie na nga, bon, nabaki nini? Omoni moto akwiti, soki atimuli libulu, soki azongi, ntango azonga na kwiti moko, akita na libulu adindaki, atimulaki. Ndenge Mikolo ta oteke lupango, akobengo bosolola mpo awuti pa atindaka bato. Mama, tobeta masolo na biso. Ok, merci beaucoup. Voilà, Nora du Justin, moi ça c'est camarade Jessica Tilanda, moi ça kala, moi ça 2016, konde eza boye. Musaka yo sambela. Nga prière kolo. Osambela wapi? Nga prière, na prière fort. Comme ça kolo camarade nanga. Biloko tuna sengaki, nazwa yango avec. Osambela nde mosaka yo nde oza boko adore musique ya mokili, boyembela no musique ya basatana, boyembelaka basi, monde mino eza mabe, monde ya. Munda mundi ya mabe rando munda mondo kina munda beton. Erreur oyo ozosala oyo yango bapasteur bazosala Na nde. Frère Christ bazosala. Yo soso ozobengi Jésus akesomba disque moko ayoka po asepela. So wa frère Patrice. Alikambo te oyebisi me yoka nzemba Malombo. Yoka nzemba mombaya ya telefone banda le début baexplike telefone bavanti nde basi bazosala nango makambo ebele ebele na nzela zulu ya emeneya oyo emene emene abiki chercher premièrement le royaume des cieux nzambe yezu akosomba nde nzembo emeneya. Osomba nanu ya Mumbaya te. Mais Mumbaya ayembaki ne telefone na telefone. Ndeni. Mumbaya ayemba telefone bapane na telefone. Mais mene biso chercher premièrement le royaume des cieux. Soki jésus nayoka nzembo moko ayoka ya emeneya akoyoka ne ya Mumbaya te. Nayoka Ayoka emeneya te ayoka Mumbaya. Moya na limete na 7e rue. Basala générique na bango, babwaka Jésus, babwaka pasteur na bango 80 fois, Jésus 12 fois. Na Jésus na pasteur na bango na bikisa. Diti nini? Ah, era la limete na 7e rue, côté 7e rue wana. Nazoba na yo kala bazokoma Jésus munene. Pa mukuna. Na te Pasteur mukuna. Na kala bazokoma Jésus munene na ba mire. Bakoma pa pasteur ayi mukie. Mais lelo Jésus bakoma ko abraiser JC na biso Jean-Claude Tonal. Pasteur munene batina photo nene takufi. Oyo kazali na bomoi. Donc moto abikisaka fo botya komoni monene ya bino moke. Kala Jésus abikisa bi kanga monoko pandanga sango te. Mais ba pasteur alota abikisa na kosu kosu o makasa mapele ko bikisa. Tokisa des Afrique ko bikiso. Mais okomi moto ya témoignage pamba pamba lelo. Témoignage po bengisa bandimi parce que bato mpe baya. Ah, mais nakoba na nzembo nzembo lokola mais la prémisse esala mosala tout en kai tout alituma sekele ya mosala na prémisse. Mais la prémisse suka ya goût suka ya sekele. C'est Charles Mombaya président ya musicien chrétien. Première chanson ya rumba ya prémisse moto ayembango ye. Te wana osambela te. Tomoni lelo na bamama bala vita na imana basengi biso basekete balobi tomela bière. Tomela bière mais na orchestre na équipe wana mosusu moto asengi tomela bière mpo mbongo ekota na équipe ya pasteur. Pasteur nani? Nayebi te bato baotala bayebi donc. Pasteur Mukuna. Te nayebi mambo wana te. Omoni problème eza nini? Problème eza ke bato bazosalela pasteur alobi nini? Nazoya lelo bato bakomozwa kiti ya nzambe bavandaka mpo bajijaka bato eya sens te. Ozo comprendre? Nga namona na pays toza vie ya mon frère akangisa nga 7 jours ntango nabimi aretire plainte. Mais namona pasteur moko akangisa pasteur moko. Pasteur asali 10 ans te asali AVC na prison, moto abimisi kutu président de la République. So pasteur nabosani ko retirer plainte. Moi, s'il n'est pas bosani ko yebisa qu'il faut retirer plainte pour kangisi pasteur. Pasteur asala AVC. Ya musique bino bata mokili Bato bazo soit disant bata nzambe bazo koteya biso te. Musique profane boza bien par rapport na musique. Ofinga dia bato ba musique profane. Bo retirer parole wana puis mbala suka bolobaka moko boloba na kotelemela bino na sens que profane azali moto ayebi eloko azosala te. Est-ce que papa chéri ayebi eloko asalaka te? Président Wera ayebi mais papa chéri ayebi kaka ayebi comment? Ayebi kaka koyembela basi. Papa chéri ma grâce ça c'est le rumbo okufa te. So baboyi oyoka nzembo papa chéri. Kende alingwa mpona bati basi. Mibali ba nota ngo bakikanda kanda. Omona moto abima neti akotya mbeli. Nzambe ati bana tia basi bakoma neti gentil. Mama, tolukaka moko. Jo tout ça aluki ne mbongo soki mama aza te tosala so perte te. Eh, boza mystique. Yo moto tokola na bino momona tolo na nzomisa miliki. Boza boyemba yemba na bango biso. Oba tokola bonga tolo bimisa miliki te mais yayi komisa miliki. Omona bassin na nga ezokende plat neti ba mama teka mikate na Portugal mais yo ezovimba. Oyekoma mwa mbuma. Bino nzambe miracle etilo pela misala maka. Donc nzambe bana créa biso miracle esalama epa mwasi esalama. Biso somo. Taka bino bobombaka mwana. Tala kaka mokili ebebi. Bino mpe bokola ba côté mobo. Bokolaka. Tokola pe neti bata ba bandundu. Mais abitaka côté mobo bokola na ba système. Tokola pe ko neti bata ba bandundu. Ta bandundu yaka monene na se. Donc bref, omona mokili ebebi na Eva, mais nzambe mpe apesi vie ya mokili na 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 Maria. Nzambe a incarné nzambe na Jésus na kati ya libuma Maria. Mwasi aza force. Mwasi aza tout. Donc mwasi aza ne force, c'est obligé oyembela no ye. Mais tozo valoriser ba carré ba ba biloko nzambe asala na mokili. Na bi mwana académie a dessiné dessin oyo kotambola te ba tiango 8 sur 10. Bon mutu nzambe asali soki azotambola. So na kumise mabeni na sali na yebi te. Na bino raisonner bana académie so nzambe apesa bango secret ya pema. Obi ko kobotole mwasi asali lion ayeli lion. Na place ayeli soda. Donc nzambe aza mayele aboyaki abi po mona qualité na nga. Aboma mayele pele na mwasi biso utaki na mabele bino uta mopanzi na biso. Yango boyebi biso bien. Sa bino toza te. Mwasi akomisaka moto ala calme. Bino boza ba prêtre ya ndako, ba prêtre ya cuisine. Mwasi Mpenza prêtre koleka mobali, prêtresse. Mwasi na basoki caractère, soki na 12e dan, mwasi ya 13e dan. Moto aleki mwasi ti lelo aza te. Mokolo basi bakoloba mibali balobaka yo nga na prêtre. Te, mwasi, moto aleki mwasi ya te. Mokolo basi baloba, baloba secret, tonotambola na susu te. Alors somoni camarade oyo ayaka, alingai nga alobi te. Olobi. Alingai nga alobi na bomba secret mpo bovanda. Mwasi aza, donc akanga secret mokili. Yango nabangaka mwasi, nabangaka mwasi, nabangaka mama. Loboko na nino toki bana mike, ezalaka kiti tozovandela yango, ezalaka mpe voiture ezolonga biso na balabala songolo, mpe biso na balabala pakala ekomaka mpe mbeto tondokolela pa na bino. O biso kuna prophète olobaka etoko eza mbeto ezanga matela, mais pesaka mpe pongi, bakisi mpe matabisi ya ndoto netoko mpe kolala oloti mpe. Donc mwasi, kosakanaka na mwasi te, faut pesa mwasi valeur na ye. Mais tovalorisaka baqualité, biloko Nzambe asala. Tosalaka adoration te mpona Sikoyo. En Christ eza babala bango toyemba, toyembela ngungi, omona bango to baye toyembeli ngungi, toyembela mutu babongi o adoration te. Tozovaloriser biloko Nzambe asala. Nzambe abaki jamais faisons le ngungi à notre image, abaki faisons l'homme à notre image. To respecter baparole ya Nzambe. Mundu anga vie nanga lokwa soki vango ayemba zamba o zamba zamba e zamba tokobokolaka bibwele, alakisi biloko Nzambe asala, eza péché te. Vie nanga soki dia nzenza ayemba sofele nazali kobanga, kitisa nanu moke, olekisi ndelo, okomema moto kokoyeba te. Leta afungoli miso, alali te. Code de la route, Nzambe ainspire yango soki dia nzenza eseka yango pasteur te. Code de la route na Bible eza te. Okosimba Bible no batuti yo nakoka batuta pasteur te. Soki olandaki soki dia nzenza, oyebake kote na kati ya prince, kote na tiki nazala mayele mpo prince ata ya sens unique, miso ekipaka te, miso etalaka à gauche na droite. Soki dia nzenza moto inspire nango, bayibi nga bomwana, au secours, bayibi nga bomwana e malgré ça batiki te koswana. Pire encore, bayibi mwana bomwana, kuti mwana moko otindi na guerre ya mabe. Pourquoi frère Patrice ayembaki yango te? Pourquoi Lombongo ayembaki te? Baketia Jean Kubela ayemba yango. Libala o libala tuna ntango Redi Amisi bati jibe ayembi éducation, ozonyokola mwana mbanda nzoko, ozoforme ye bake libala, mwana babengani ye, ye atikali na libala. C'est papa chéri moto ayembaki, pasteur alobaki, pasteur mokuna te. Bati papa chéri abi exode rural na Kinshasa, bofanda na mboka, bosala bilanga, fufu eyawa. Tokomi ebele, courant komokata na pambapamba, tokomi otutela banzela mpo bino tu botiki mboka boyawa. Pourquoi bainspiraki yango te? José Nzita ayemba yango, batia yango jibe mpiana ayemba yango. Bafrère baza na faible d'esprit, basinspiraka moke. Bafrère ba faible d'esprit. Baza baparolier te, mpe bafaible, basinspiraka moke. Bible na makambo ebele, diversité biloko toyembela. Biso toza baparolier, bino tokaka baparolier. Kote banzembo na bino wana ezaka bato ndambo bayokaka yango, parce que bato nyonso bayokaka yango te. Ya bango bato nyonso bayokaka yango. Parce que babimisa neti Satan apambola koleka Nzambe. Satan aza na ventrier, aza na kashe moko nango lifelo te. Bangamba Satan wana eyebani. Soki otali bafrère yango ndenge wana tu banzembo na bino. Nana nginda neti binadama, nana bonga neti président Wera. Donc Satan azopambola koleka Nzambe. Frère moko ayembaka, aza na mbongo. Mbongo na mbongo ebele. Te. Frère Patrice. Nakokabula kocompare bafrère, basere na ngai na respectaka. Patrice. Kocompare bango na bapapa chéri na baprésident Wera. Soki kala mbongo ebele, aleki Wera na mbongo, aleki mpe papa chéri. Baza na distance neti longwa ati Chine, mais na distance na démarche ya kidiaba. Baprésident, bapapa chéri, baprésident Wera na baprésident na biso binadama, c'est plus que les ministres même. Bana lari ya liwa, bamonaka mpe mbongo ya liwa. Taka ye soki moto asalaka ata pesa bino mpe bambongo, boki kosala mosala makasi me bolia moke. Te, fola lokwa nzinzi, nzinzi na bar amela masango, akuti likolo ya mesa. Nzinzi azoba, nzinzi azoba akɔtaka na verre yango, babomaka ye. Mosaka. Mama, kozwa part ya papa chéri te. Yaka papa chéri te. Voilà, voilà, Mosaka, yo oza wana, tolobela nyonso, naoloba part na nga. Koma kolo site nani? Didi Dipumba. Didi Dipumba, respect na yo, bambote ebele na ngoni, chapeau, po moi bamoni basenga mwa elongi yaka mwa vrai quoi. Ngam nasala te, Nzambe tasala yango. Bon, bref, Didi Dipumba, napesi yo mbote mpo ozali yo asi mbongo. Didi Dipumba azozwa na site na biso yango, yo ozozwa te, yo mpo ozwaka part na yo. Tokabolaka, apesaka. Te, bo ye fo aleka. Na poto atindi, nazwi manda, ye fo aleka. Mais le problème eza kaka Wenge BCBG te. Problème ya musicien congolais, baopaye baartiste te. Nakobala petit nanga. Baparole baolia te. Petit nanga Abraham, nga tongo benga nga na nini ya chantier te. Nga nagangelaka maçon mpo na papa chéri, nagangelaka charpentier di nasepeli te. Ata nasepeli, masala ngo na nko yaki patron libongisa miro, nasala bavanti wana so na na mbongo nanga. Donc nazongo ya papa chéri, papa chéri, leaders wana. Kokotela bango te. Nasa maboko. Yo oza parolier. Nga na milongo nga. Yo milongoli yo. Pa petit nanga Abraham mignon. Baartiste baosouffrir. Abraham aza na ben. Apeti nsima baonyokwama. Ya mignon Abraham. Papa chéri apesi disque, ati 15 chansons, ateki disque moko 10 dollars, 10 000 dollars, 10 000 dollars, 10 000 dollars. Petit mignon Abraham ana Ben. Ben versera 400 dollars, vaut 10 ketch. Ketch versera 35 dollars. Ben vaut 11 ketch, petit Abraham. Ana Ben na pompage, wana petit mignon Abraham. Ana Ben par jour 400 dollars. Abraham. Masala orchestre c'était toujours papa chéri. Petit Abraham, autosomba nuit range vogue. Dimanche eh, semaine écoulée azotambola nango ya 45 000 balles. Yo kama te na poto eza 15 000 mpona bona poto boloba bona kepe ya 15 000 kasi eza na mai awa ko koma mai na mingi na mila kongo eza nene eloko te tosala à part kwanga tosalaka eloko te mais yoka ba prix kongo nde tomataka à part kwanga tosala biso eloko te même gilet tosalaka te awa ekomaka mpo ebima ekomaka ba 45 shaba. Petit Abraham aza nango Sega aza na ring, Sunda aza na deux ring, abo alansaka moto na guitare te, Fikere aza na deux ring, alansaka moto na guitare te, ngai mpe naza na mabele na nga. Musique ezali lokola monde ya, ya via bataba. Oza po Christian, obi koyemba bien. Te nayembaka mpo naza mama bilanga na lokola nasalaka nzembo fona ba. Oza album ya Christian na yo. Soki ebomaka bato yango. Yango moni ebele bango moti ba conseil ba 2000 francs. Oyo moto osalaka papa chéri azala sala ebele. Watanabe. Te ah, te te. Te ebele. Ba déplique. Omoni ba petit na ngai ebele babimisa makambo na loyenge. Neti banani? Nakobisa yo papa chéri aza na deux albums soki 17 parcelles. Président Wera deux albums soki 15 parcelles. Michael Jackson akufa na 4 albums. Matiki lupango na ye biso longo na porte pour na porte ndako il faut mata train, ina train, ina rail ya train. Mais avec ebele baza na 21 albums, toana bwaka ndenge moko na papa chéri. Neti nani? 21 albums ndenge moko na papa chéri. Pas sombi. Ferre, deux albums. Kofi, Fally. Deux albums. Kofi. Mais somi combien de mapango? Ozo boule, vena nga na 21 par 21 albums. Mais waze quoi? 21 albums comme ça. Mais aneka ndenge moko na papa chéri. Na bana yo album fo mingi basali ba 3 albums ngolo ya. Ba petit ba 4 albums ozaka locataire, osa ventrier. Omoni araignée, anoka nta araignée pour komona araignée. Moko bisa ko kamba na mire regretaka. Moko bisa ko kamba na mire regretaka mama. Biso ba na proverbe boye. Monoko, monoko azalaka mopaya na mboka bapayaka misu. Okomprendre mna lobi? Monoko azalaka mopaya na mboka bapayaka misu. Okomprendre? Ok na Angleterre, neti na longwa na ki Angleterre. Nakoma na Angleterre omona nazomona ba building miso ezolula nango. Mais monoko mpona aloba nakoma ekolula na ekola langue. Donc monoko ayaka mopaya na mboka bapaya ke miso. Miso alulaka ne kaka. Mais monoko akomi mopaya po azoluka yekola langue. Ebele ba misala album na loyenge. Lelo piraterie ekomi trop, faut ala na réserve ya album. Omisa 35 chansons bayoki yo te. Eza na sens te. Bawata baosala ba album na bango tout ça na ba Bravo! Peut-être bayembi nzembo na bien, ka bosa sala sa monter elaki kitoko. Mais bosala ba chansons ezala éphémère te. Lelo ba recto verso, ba ma Chantal Awe ya président Wera, ba Omba, toza nango susu te, kolongwe ba Congo, ti Kimpese, ozokaka nzembo ezoteya yo. Ba nzembo so otili momi, momi asisi akangi yo, apesi yo bizu ya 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 lokola ndeko azolesa mwana ya liboso po bizu ya de. Oyo ndeko azolesa mwana ya leve na leve tutani, oyo ya ba camaraderie ya classe ya na panzi awa. Momi na bino te nazongeli yo po makambo lobi te. Papa Chéri Alba na Omba, quand, quand, quand la pauvreté entre par la porte, l'amour s'enfuit par la fenêtre. Tant okomaka piaka, moi ça comment tolobe compréhension. Ozomona papa chéri mta yembango. Ozomona okotinde bo biso obinzela pompe te. Libala na vandela bana. Mais mokonzi na mbongo, omona comment bengo na kombo kulela. Blanchard, tu sais quoi? Zo za mbongo mosaka osaka na ngate. Obinzela pompe te tina mai. Ozomona papa chéri quand la pauvreté entre par la porte, l'amour s'enfuit par la fenêtre na omba. Quand la pauvreté entre par la porte omba, l'amour s'enfuit par la fenêtre nandimi yango. Soki nazalaki lokola ada bombole. Ayembango. Tango ayembi André Kimbuti, viens na biso André Kimbuti afuma bwala. Ayebete viens André Kimbuti à la gouverneur, maloba déjà avant. Ya prophétisaka. Donc banzembo lelo ebele, Chéra Moto, eza pena su na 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 fête gaz contenu bien te. Contenant eza te. Parce que toza na problème ya contenu na contenant. Contenu na contenant. Omoni enveloppe eza contenu meme eloko. Mais contenu eza eloko eza na kati lettre. Moto nyonso batindela enveloppe, batindela lettre, bwaka enveloppe babomi lettre. Po yango kolakisa bato épreuve. Lelo contenant eza susu te. Banzembo ekomi infirmière. Ya tomona ba papa chéri batikaki kaka danger. Batikaki danger po bango banzembo nango ezoloba ba omba Zaiko kende akangaka bato samedi. Vie nyonso asalaka ne asalaka ne so album te mais akangaka bato po ani. Banzembo eza kilo. Nzembo soki eza kilo te mama, inutile, bato bakoyoka yango eloko makasi te. Omoni ta tozokola, bapere banda kokumisa toilette, cameraman akokomplike akoboya te. Bapere bakumisa toilette, soki otuni papa oza wapi? Naza na nsima. Naza na nsima, mona yango afiere. Mundele aboyaki bakobomona moyibi. Mundele azwi toilette akoti yango na ndako. Ozomona? Mundele akotisa toilette na ndako, lelo toilette ekoma na ndako, bwana mikili. Toilette azwi libanda te. Alors donc, il faut tokolaka. Tokolaka na ba idée. Porter akipaka eloko omemisi na mutu te. Ata eza likolo ya mutu, yebisaka mbongo ne po porter balakaka te. O petit, merci eloko omemeli nga kilo oyo, na kofuta olobi te, faut futa air wana. Papa chéri azosepisa mitema bato ebele, ba fanatique ebele, po ayebi koluka contenant ezala bien. Biso totelemelaka contenu. Ah, fiso lelo, leka wani lelo. Donc, il faut tosala effort, ba nzembo ezala bien, mama. Soki nzembo eza bien, bato bakoyoka yango, bakolembo te. Bimisa, bimisa. Totika bibimisa, bimisa à la hâte. Bato tout babimaka miss, baleki basi na baleki biso na kitoko te, to bandeko na biso. Bazo ne concours, courage okende pas concours ezosalama. Bosala ba nzembo bien. Eloko po liponu po eliama bien, fo enyokama na libuka. Mbisi po eliama ebengama likayabu, fo eleka na moyi eyitama. Ba nzembo na bino ezo ya trop éphémère, monotonie, trop, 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 trop de tautologie, yango ezosala succès moke, ezokanga mpenza te. Yango meme ba DJ bakomi compliquer bino. Mais DJ akosala nzembo lokola Omba te, DJ akosala nzembo lokola Recto Verso te, DJ akosala nzembo lokola Kinshasa te. Na DJ na. Ba DJ tout babimi bimi awa. Bakala banda, bakala, bon, mais bango ba diminuer musique na biso pe. Kala nalingaka ba DJ trop, mais kala ba DJ balaki banda suka na boîte. Lelo DJ akomi obimisa album. Ok, na boîte azwi nzembo ya mike ya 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 Jennifer Lopez, ayebi ete akoyebi ete po Jennifer Lopez asalaka effort ayeba ba DJ Congo te, ayebi bango te, et puis azwa na kisi akoyeba bango te, akoyeba pe bango te. Mais ozwi nzembo ya Jennifer Lopez otiango ebele. O Jennifer Lopez azwa kisi, Jennifer Lopez azwa ayeba bino te, et puis ayeba pe bino pa boyalaka te. Ozwi nzembo no otiango ebele ya jibo otiango na 3 heures. Congolais ndeko na yo. Ezala kozobeta ngungi, ozoboma ngungi na nzoto. Osepeli artiste fier eleki, osepeli ngungi, osepeli obomi ngungi. Mais tuna nzoto beti nzoto mbata. Donc ozoboma ndeko no moko. Ba DJ ba diminuer musique na biso. Na ba pirate. Petit moko boye aza na mwasi na azwi nzembo ya papa chéri, a multiplier yango, ake na mwasi na ambiance, bazolia soso na kwanga. Yo sentinelle, yo, yo janta miso misaki nzembo, ozo baye boye, fufu ebelaki soso eza te. Ah, ah, mais moto azwi nzembo na pirate yango, azolia koleka yo. Yango moni lelo ba mabanga ekomi trop na ba nzembo po tozo reprendre, tozo ezo remplacer mabanga ezo remplacer piraterie. Moto kata mabanga eza te, ezo remplacer piraterie. Ok, donc au lieu attends ata ba osobwaki bato nozi ba mbongo na ta ba pirater ce problème. Nazoki moke, nasi nazoki mwangela. Ah, nasi nazoki mwangela. Eza ba principe à vie. Salon ko chambre ko leka salon na munene te, salon ko leka lupango na munene te, lupango pe ko leka baba na munene te, balabala pe ko leka quartier na munene te. Eza ba principe à vie. Voilà Mosaka, obi koloba mingi. Eh? Te bon, so obi tango bananga na lobaka mingi na yoka pasi. Pona vanda na baba mwa binanga Mosaka deke acha besine abi deke na niokwami pona loba ta a. Soki nga nazoloba na nga obi nga nalobaka mingi. Ah, obi esali nga pasi. Eh? Esala biso plaisir. Osali nga osali nga lokola kitoka photo ya cimetière. Omona lomba ozotala na photo mais na kati ya mikuwa. Esala Photo biso ya cimetière plaisir. alaka yango na bengi tous les photographes boya su bibembe te. Bozokanga photo botia photo ya cimetière te kuna. Tango otia photo moto alali na tia photo ya cercueil otie na cimetière. Na ndako batiaka photo ya moto aotala. Mais na cimetière bozotiaka photo ya moto aotala. Na kati akoma bibembe, akoma mikuwa. Soki na fona ebembe na matanga boya kosala nini ba photographe? Boya kosala nini? Mosala mino eza te. Tous les cimetières monaka lomba babeta guitare, pepe kala azoyemba, madilu azoyemba, mais na kati akoma mokuwa. Ndenge moto moni ndenge aza te. Misama oyemba. Ah, mais na kati aza su bongo te. Yango moni ke ebele ba disque ezosimba te po contenant eza mokie. Bazotika bilembo te, ta vina solo ba tabula rochero. Na koti ya kiti général. Abimisa kombo moko ekoma garçon de course ya Congo. Mukala yoka te aza mukala nani o te mukala eza komba moto eza bras de bras droit ya papa loi ya papa Tabuley sango nyonso yebisa na mukala ebimelaka mukala moto akotinda garçon de course te aza bureau. motu moto abanda bureau na Congo komone vieux jamais kolonga aki bras droit ya Grand Calais obino bengaka Grand Calais ngai abengaka Joseph Chamala donc neveu propre ya Cardinal Malula leka mwasi ya Cardinal mama moto alandi Cardinal Malula moto abota ye Grand Calais Joseph Chamala ozobule parce que asa aye na jamais kolonga véritable aye na mukala papa chéri aye na fashion aye na bana mindele punda tomonaki a bato bazolata punda punda elatami mpona papa chéri yo soki ozolongwa ozotika nini na musique bakokanisi na nini papa chéri ateki bato na éducation abike bakonyokola mwana mbanda ozopesa formation so oyeba. Meme ndeke ava pimbolaka nzete mwana makasi eningani. Yo ozotika nini na mokili? Nora, il faut tika eloko na mokili. Il faut tika mwa eloko na mokili. Ntango moni osala émission no propre, bato balulaka yo. Faut osala émission na yo, il faut tika eloko moko na mokili, bato bakanisaka yo. So bato bakokanisa yo te, obima lokola sapatu euh, ozopesa solo. Sapatu ozopesa solo te eza ya sika, totya yango libanda ezwa moi eh. Sapato eutaka kotaba bando kitoko. Napesi ye mbote. Mbote bando kitoko mbote na yo. Ah, c'est trop. Voilà mosala tokomoshite babi Chantal Bola kolanda bango te ba ba petit ya mike euh, babi Tracy Pro la même magique babi yo ozala na kati ya réalisation mobali ya Glody Diasuka papa na Preston noa du lara yo voilà tokomoshite mosaka na biso mwa un mot de la fin ya koyebisa na ba téléspectateurs ya Congo France. Nalingi bango mingi bana poto mabala ebele. Babala mingi. Na mikanda pe ebele. Ah mais principe ya Nzambe. Ah, Faut pas respecter droit civil. Droit civique plutôt. Bobala ebele, mikanda ebele. oyo mpe aza na aza mpe na leki atikaki koto obengisa eza bongo mpo ndako ekoti na madusu ebele ba mandat eh, boto mwa code ko eyalaka mwa code quoi mandat mwa code eyalaka donc euh, oyo mpe bana baleki awa bobengisa bango poto eza mboka mondele fo tya poto na katikati otie likolo na poto likolo na kini biloko ozwaka yaka nango na kini mpo mondele achangeaka face achangela pere bokasa tomona ah, donc euh, awa to bomonaka kala kuna eza sika yango moni napesi euh, honorable declo besolo honorable declo besongo donc na bandu na face na ngai Bogar na ndenge moke te kenda tina ba petit. Hein, honorable Claude Besongo mutu na ngai alataka façonnable bele en face na ngai wana jomo mona Bogar. Tofongoli mpe bana na biso les honorables. Ah, kaka na ngiringi wana. Mona honorable te en face na yo. Aza face na ngai mais aza na boulot mais lokola ngai nakutani na ye nakozwaka biloko ya kopesa na komemela yo. Alors donc honorable Claude Besongo napesi yo mbote ebele. Donc mpo toza pa na ye. Ah, toi mpe na bana naso na ngingiri wana esa succès les honorables masanga pio so batiango na 4 nayebi te donc bref euh, napesi mpe honorable mbote ebele claude besongo napesa bambote déjà napesi binadama papa chéri moto pamba l'homme qui emilio da coco leader mofude apesi nga droit na tia 6 personnes na nzembi na album oyo nati deja 5 nalukaka mbongo ya motu moko ngai ofuta nga futa apesa nga droit ya 6 personnes nazwi deja mbongo ya 5 personnes nalukaka mbongo ya motu moko etikali ka mbongo ya motu moko etikali mbongo ya motu moko wana combien ah, bayebi kaka babengaka na 0998 12 37 12 0998 12 37 12 nazwaki 5 mbongo ya bato abi na mosaka lia ozoki olie deja ngai naliaki po ntango na suka na ntango abwaka baproverbe toyalaka na nga donc natikali naka motu moko nasengaki droit six personnes po roger azwaki nzembo nga azwi droit ya six mabanga nabwaki 5 etikali moko de faut tosolola mpena mpo natya kombono koyela yango makambo te tomesana kala tobotama pai tozosola makambo ya maternité te po tobotama place moko ya makambo ya maternité te ya mama mbongo il faut ya danger mpo nabwako mpe danger donc na profite napesa net kana BCBG danger babi tout est danger là danger danger faut tia oh danger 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 ezo yokaka na mikili wana so papa seka danger danger yo mpoza danger moi te pecho na fingo okoka koka na sia tokipe te tozongisi lo réponse te tu vas souffrir tel que tu es et puis na ndenge mabe te hein donc bref na profite napesa Elise Bamwa, Elise Bamwa, Elise Bamwa, hein, maman na Bertoli, Ndongala, maman na Vanessa, et puis euh, maman na Victoria plutôt, Ndongala, maman na Victoria, Dada Mosisi na 6 na 12e wana, yende maman na Vanessa, na pesi euh, Dode Dominique Makuntwala, architecte na allemand, Dode Dominique Makuntwala, mbote ebele prêtre ozobenga susu te mikolo oyo, napesi Eli eh, eh, Françoise Nyombo, kano na chérie na Belgique Françoise Nyombo, napesi mbote, napesi Nathalie Kasongo, mwasi avie na nga Adolphe Bakukisa, napesi euh, euh, mutu na nga nalingaka mingi Papi Eboma, napesi Chico Samou na États-Unis, napesi Nesha Pindi plein de grâce Blaise Fashion chef d'entreprise masa na nga Blanchard Kabanga premier citoyen Lyon napesi mbote ebele pa zali euh, soki oyoki libanga te mpo mikolo solola basolola mikolo na mabanga ekomi restreint solola basolola yo eh. mpo soki omona komi habitude onozelaka oyoka yango te solola basolola yo baebele me na kobwaka te donc nasuki mpena wana eh. donc nasuki mpena motu nini nabosani oyo aosolola kitoko nabosani neti nani te te dara boss maboko bank wana motu na ngai te te nde maboko bank boss sola basolola yo donc jusque là na soki wana 0998 12 37 12, donc numéro na ngai yango wana. Vraiment, nga nasuki quoi. Ok, merci Mosaka. Nakotelema, nakatikela moi des annonce. Merci chéri, bisou yango. Mwasi kitoko, laki na carie dentaire esili. Mama bakoti lokwe pavé moko kosisa bato bacarie dentaire na bisou. Merci. Bah voilà, bi chinois derrière la caméra Nora, je sais moi ça, c'est comment ça 2016. Balobi solo là, basolola yo ya Luzo Kindimba, sololaki babi grosse affaire na lio, sololaki pourquoi pas na ye moko G Black Moindo ya Pepe Kibala, balobi robeta yango vraiment kitoko makasi. Jessica Tilana, master na ngai ya Aime Kiungu, nabosani te Clarisse Bibinda, nabetaka sete master na ngai, babi Charlène Bakali, Charlène Kingu ya Aime Kiungu, babi biga oya ozwa ngai na aéroport, mbote no place ozali, babi il faut ozala kaka sans oublier babi Stéphanie BM motema ya BM na Lyon. Vraiment la du oya bientôt, dans pas longtemps na na bino kata Panam, mabi mama Emilie Nzema motema tous pepele ya Mbetolo, Maloris la Congolia, babi Patou Kapangala, babi Trésor Onema, boyebi ka boa bato na ngai, nalinga bino vraiment, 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 vraiment. Babi ya Jani Sita motema, Nita Sita, tozelaka mobobeti ka nde toyokanaki. Adams asengi abandon. Oui, merci à vous. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.